Bonjour la famille, c'est toujours Dilmas, l'homme de vérité. La vidéo ici, elle est pour les gens qui s'acharnent contre Rebo Tchulo, maman na bango. Rebo Tchulo, maman na bango, vidéo où ils apprennent, yo spécialement. Moi je suis votre tonton, et bien, bien. Je suis le gardien du soya tigre. Rebo Tchulo, tu as plus de millions sur votre chaîne. Tu es la chanteuse la plus suivie de la musique congolaise. La chanteuse la plus suivie. À côté de toi, tu as un mari qui est suivi, qui a des popularités inexplicables. Inosbi, Otoza Koloba, a vu trophée. Il y a champion d'Afrique. Il y a singe na bango maboko melai. Inosbi na popularité moko ko sakanate. Rebo Tchulo. Ozana besoin ya ba fan, to ozana besoin ba ba ko tala yo, so ozana besoin ozobanga nini. Rebo Tchulo le jour où Inosbi a rempli le stade de GB. Tu as oublié ça. Inosbi, il a fait les tournées dans beaucoup de stades en Mbujimayi. Il a fait les tournées au Kasai là-bas. Il a fait des tournées au Pamaniema. Rebo Tchulo, est-ce que ça peut y avoir la grandeur à Inosbi? Rebo Tchulo, Inosbi, c'était grand. Ce que vous avez fait à Inosbi, vous avez reconnaître la grandeur à Inosbi. Je suis désolé pour toi, mais Inosbi est grand. Oyebi ozomona makambo bandi koluka la petite yo olobi na yo la petite parole seulement comme ça olobi non na ndenge ya bien batu ba ko soutenir yo tout comme batu ba melomani na bonne musique bagolo eza na bagolo bakoya na bo bakoya te même si tu ne faisais pas l'appel batu bakoya na bango ko tala bino parce que d'abord un c'est Inosbi. Inosbi attend ça qui déjà nini oh nini stade. Inosbi a une notoriété na ye. Place où ko bete la, place où ko bete na le 26, eza place ya muke. Donc ko banga na yo te. Rebo Tchulo n'est pas peur. Boko tondi sa, boko bete bien. Batu bakoya. Na kokota na conflit ya ba fan te parce que na yebi ke batu bakoloba. Ngana ko na lingina lobela pe bande ko nanga ba golwa oyo, baza ko s'acharner contre Rebo Tchulo. Question nanga za bon boy. Bolingi ba guerre ya pamba pamba, pourquoi bino ba fane bozana esprit ba guerre inutile. Bozolinga bo tuti sa. Mutu lokola Inosbi na fer rigola. Bozo est-ce que boza ko se comprendre? Soki boko ya te ça ne fait rien. Inosbi ko tondisa. Batu bakoya. Rebo Tchulo. Oh sta nini oyo? Showbiz. Ya Inosbi. Etonda kito etonda kite. Pourquoi oza ko banga? Pourquoi ozo linga ko créer ba makambo ko eza nango na eza nango na effecté. Bagolo balinga te o ko tondisa. Boko tondisa batu. Est-ce que bozana posa batu batonda? Ou pe bozana posa bosa l'expect nini show. Concert na bino ko beta batubaya te concert beta c'est ça l'essentiel. Essentiel force na bino eza ko tia libaya soki o tia libaya oza déjà personne une personne tala mutu lokola nani vient na biso mutu nani wazeko azana succès te aza mutu kaka ya nini ya ba grimace mais azwa ki plus de 50 tolo bata 20,000 personnes bayaki 20,000 personnes na mutu oyo aza na musique te sur le marché azu 20 et bongo bino bokozo bangela nini bokozo ata 1,000 personnes ba 1,000 personnes ko zanga te na concert na bino essentiel bobeta 1,000 personnes ce que vous botia na $5 et déjà $5,000 pourquoi boza ko banga koza la JTT Inosbi azawana koza la JTT batu bakomi ko finga Inosbi batu bakomi ko lobela pena Inosbi ba makamu moko eza bien te. Na kokota kuna te parce que ngana za nanu mutu oyo na sepelaka na Inosbi makasi mais soki eza komba Inosbi kobanga te ngana kokote lo komba soki eza komba na kokote lo komba parce que ngai na lingaka te mutu akota bambutu mbutu na makambo ya Inosbi. Inosbi c'était garçon oyo
azako se pumone makasi, azako se battre pour la musique na ye. Na age na ye, soki bobandi kotala ndenge batu ba combattre ka mutu wana, jeune wana, mais azako maintenir, il faut ko soutenir ye. Rebo Tchulo, tala na ane oyu, musicien le plus sollicité. Musicien ou le plus sollicité de musicien oyo azako beta ba featuring. Ba featuring yango pe ezo yokana. C'est Inox B. Rebo soki oza ya kobanga, c'est que ozo yeba force ya Inox B te. Inox B akendeke libanda oyebi yango bien. Inox B abeta na sale mutata moko te Congolais beta na États-Unis. Inox B akendati na bandako ya ba Jennifer Lopez. Inox B aza na notoriété na ye. Inox B aza petit ya kofiolomide. Petit ya ferigola. Petit ya wera son. Donc, batu oyo deja balingaka wera, balingaka kofi. Balingaka feri, ba okende kusiporte ye. Ba oba zolo ba okende te, ba okende kepe konsera feri te. Eza ba petit pechoyo kaka, bazako lukisa limiere na ndenge ya ba TikTok. Ba okende konsera te. Muta okende concert aloba kati ba okende so bino sikabaona boza ko loba pena contre Rebo Tchulo nangina tu nanga bino bozo loba mingi mutu azana mobali fere azalaki na Rebo na ndenge ya kiselibate Rebo azalaki fie seli azalaki jeune fille azalaki na mwa na mobali te azalaki na mwa na te au moment to zako solola bazako beta concert de matière a fere gola Rebo Tchulo azalaki déjà mwasi ya mutu. Azalaki déjà na ndako ya libala. Soki mobali alobi ke mwasi to kenelo na poto. Na poto kuna soki Inox B amoni ke na voyage na ya poto ako présenter Rebo Tchulo na spectacle na bango ya Café Tropical. Mabe za wapi? Bino bomoni visibilité à Stade des Martyrs. Mutu na mutaza na vision na ye. Vision ya Inox B. Vizu ya Rebo Tchulo tamu susu. Ye oleo kende Stade Martyrs. Paskeza ya bakongoleza na nguwana. Ako beta kango. Kise soki mkolo musu ako zala prezant na ba Café Tropical wana. Paskeza ba festival yaka tout le temps te. Eza une fois par an. Nani mutoebike Stade nini. Soki nini Café Tropical wana eko kontinye ko zala. Me soki azi chance yana kokende kuna. Kokende ya Rebo Tchulo na poto. Kokende ya Rebo Tchulo premier fois. Ake kukutana na mwasi yo ya Angola basali soki fit. Apare kukutana na mwasi na ya Angola, fio ya Angola. Ake kupesa kukutana na nani, Burna Boy. Na bakongole nyoso, eza la mwasi na mubali, apare Inox B. Mutu apesi Burna Boy, le champion d'Afrique, le géant d'Afrique, le lo. Rebo Tchulo apesi mboti. Wana bolinga te, eza parmi ba effectif ya sorti ya Rebo Tchulo na poto. Kokenene na poto, akutani asinya kontra na mwana mwasi wana ya Nzembu, akepe na podium. Podium ya nini ya Café Tropical, akutani pe na Burna Boy. Biloko misato wana bobosa na angote, inefo pa kusala kwa makamu na divagasyon. Mufo pa kusala makamu na divagasyon. So yibo koloba pona kufinga Rebo, etali binome pona nga, Rebo avefe un bon choix. Rebo asalaki choix moko très important na carrière na ye. Parce que bobo sanate ke fere carrière na ye déjà assez maîtrisa ako a stabiliser déjà carrière. Awa zako vivre sika na ndenge yako azo vivre na combo na elo même chose na fali pe okende pa ite ba koma na stabilité moko bazolie la même tout lokola Rebo azako miteka ye na Congo ba ye biye. Mutu wana soki kinami wana soki kinami soki kimani ye ba ye biye na Congo te. Kokenene na Congo esali ke ayebani makasi. Me Rebo Tchulo ayebani deja na Congo. Me kokenene na poto, eko kiko sala epe un plus. Paske akutani na Burna Boy deja. Ataso yu ba pesani, ba numero de change te. Me soki un jour bakutani lisusu, Burna Boy koloba na ebi mwana mwasi oyu. Apar sa, asali pa na ye na nini oyu. Oh, na eloko ba bengi nini. Oh. Na Café Tropical, amati na podium, azalaki na mopanzi, strategie ya nani ya Inox B ifalaki amatisye na podium. Me Inox B pe amatisye na podium. Na podium ya wape lisusu, podium ya nini oyo, ya Café Tropical. Bino sebo uzomona ngwe lo kote,
pona batu ebele bazomo nango implice pona mutu lokola nga nazomo nango implice makasi parce que était qui na podium international était qui na place ya likolo makasi podium na biso zalaki podium na biso ya Congo ya ba congolais to bien que visibilité kozala mais a visibilité ya Congo café tropical wana couleur tropicale wana eza visibilité ya monde eza visibilité ya kinité eza visibilité kaka ya Belgique été café tropical eza festival eza kotalema monde entier eza yamba plus de 70,000 personnes 74,000 personnes pour être exact 74,000 personnes wana ndambu na bango père baza kotala inosbi ba moni pena ni rebochulo pe azuba poena ye botika ba intimidation so oya koyate aya na yete me irebo akobeta botika kofinga ndeye so bo monike akomi cible akofinga parce que si kabino bagolwa bokomi kokima fe fali bolingi boya epa ya inosbi komba wana bozo bebi se la fere ba makambu fere aza grand vieux ya inosbi bope botika relation na bangwana ezala ndenge zalaka so ki a Inosbi ayaki na concert ya fere te c'est bien faire pe ayate na esprit a bien et ko sale loko te parce que mutu na mutaza na ba public na ye na concert ya GB bagola bayaki te mais concert ezalaki na ya showbiz abeta ki est-ce que za problème ezave vraiment bozoli ngabol mais ma problème oti wapi sika bagola oyo bazangi mayele bango bazo kusala likambo wana bon bandi ko lobana ba passer surtout bandi ko bimisa ba passer à chaque mutu nani mutu akotelema bobo sanate ki azana ye aza danser aza chanter aza figurante soki bozo mona kutu aza ko résister boy bo pesa aza no bolo ba kutu merci mwana mwasi na niveau ya Congo aba na ko supporter eza na mama moko boy na ko sale les vidéos moko na ko sale les vidéos soki iji ka bébé na ko sale les vidéos mais na zo temporiser kaka parce que soki komi tir na tir ngana ko bimina ko pesa na ocha mutu na place na ye na ko zongisa mutu na nzela parce que bino bolingi ba bêtises mingi bolingi ba délire o zangi mutu na mapolo mutu lokola rebo za ko se débrouiller soki alobi ba bagula boya eza parce que eza shona mbi boya so bo boy ko ya bozana objet ya kufinga ye ya kufinga leba soki nini bo bandiko kritike na foyer na ye ba foyer na bino pe ya malonga tozo mona ngote ba fwe pe malongo bino boko ya kolobela izate matukanga na kota musika te nangika kaboko prane ke rebo azana vi na ye bo pesa ye respect ya poa na ye aza muninga na bino te azo vivre vi na ye na paisibilité na dignité na ye on est là nga ifona kende mutu keza zo zelanga difona kende nga aza bien véhiculé quoi o ba bino ba petit bo ebele bo sala sala ka ba video véhiculé pe izate bozo kima sima ya bis ba autobusi wana ngana tika viwana okofinga na yonga ngana uza mutuka na o demare na okende yosi ko demara kati.